Ikibonga malita maberemina nikisamo kilioyo. Mubatera milembo majika masumu. Togo minasuka. Kaila zali kotea bino tango nyoso. Kasi nazali komona bino wazali koyokate. Kasi moiva togo mine nasuka. Mubatera milembo majika masumu. Togo minasuka. Mubatera milembo majika masumu. Togo minasuka. Seki, nasuka bokosu, tuka. Nazali kotea bino tango nyonso, bana ngai, bolingi koyokate bandimi. Mokanda misena mbese mabembana, ezali mawa, kasi moyeba, nakoyoka mawa te. Nazali kotea bino tango nyonso, bana ngai, bolingi koyokate bandimi. Mokanda misena mbese mabembana, ezali mawa, kasi moyeba, nakoyoka mawa te. Na mokolo yango ekozala sumu mawa te mawa mawa ekozala sumu. Na mokolo yango ekozala sumu mawa te mawa ekozala sumu. Na mokolo yango ekozala sumu mawa te mawa ekozala sumu. Ah, parce que tu as un kilo aujourd'hui, on a mon check up. Ah, tu n'as c'est qui maman, secrétaire. Kasi nazali komona bino bozali koyoka te. Kasi moyeba tokomine nasu. Molimo Santo. Ukimwana kyami silwa nzambi 2 silwa nzambi ukansila mukimwana kyame tela mese salu kyangunza nzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka. Tusadila salu kya nzambi mukeleka. Tusadila salu kya nzambi mukeleka. Leza ya mfimba mangi twavuluka. Vuvu kyame munzambya moyo kemu wa kwanza.
nzambi mukeleka enza ya mvimba mbangitwa vuluka tusadila salukya nzambi mukeleka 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 tusadila salukya nzambi mukeleka enza ya mvimba mbangitwa vuluka. Tovande. Na kombo na yo nzambe tata mwana pe molimo mosantu nzambe ya elikia na biso tata molimo mosantu kolo ya solo bongi na nkembo pe lokumu tata tokumisi monene na yo topesi yo merci papa na bolingo na yo kolo lakisi yo likabo tata totondi yo botondi pe totomboli kitaki bonzambe na yo tolobi ete moko te akokani na yo ozalaki nzambe mpo ozali nzambe nzambe okolalisaka mokili okotalaka te moto pamba mpe moto oyo azali na bozwi tata tala monene na yo kasi tata lolene mawa na yo ozali monene tata yango wana totie mitu na biso na se oyo tata bazali na pasi kololimisa biso nzambe yango atokoloba nini ntango ebele mikolo te tokokobenga yo nzambe molio mosa tokokokita po te ntango oyo bazali na nzela kobusa nzela mokuse oyo nyonso ekoleka papa epesa nkembo mpe lokumu epai na yo na kombo na nzambe tata mwana mpe molimo mosantu amen. loyembo elobeli biso boye bana na ngai boya koyoka ngai nakolakisa bino ndenge bosengeli kotosa Yawe. Tokei na mibeko malongi metilongwa fuku mwini luisa kweno lwakatula mambimbeno maonsono wonga mutima beto tuswekele mambu munsantima malongi metilo ngwafuku mwene luiza kweno lwakatula mambi meno maonsono ngalwawa mabwa mutandu kyanowa ibobo kwani makadila mumbandwi lubana bame babo mono itambi ya zola ikulutani nanga muvita zazo vavanza tatulivangwa kyame kalendisa lusundako salulu salanga idina kilutanina lubana bame babo mono inzambi ya zola ikulutani nanga muvita zazo vavanza tatuivangwa kyame kalendisa lusundako
lelo bakosalisa biso mpona mabondeli na yango tozala na biso molai te tozala mokuse pamba te soki deja obengi nakomba tata mwana molimo santu ye deja azali wana tokende molai te na yango tobengi mama paster mama Janine aleka tobengi papa Hébreu aleka mpona kosalisa biso tobengi papa Jean-Pierre nakomba tata ya mwana mpe molimo Tusamba munkumbwase mwana ye tata mwandavelela nzambia me tata Simoni Kimbangu kyangani tata mwandavelela tuidiaka matondo kwangeseli yeto kadi tukebelesa bala kya mbimba bunu kyakimpe tulekelenge bunsuma fwa utuvene ntangu pasiboto tomboka tuko akufa na banjala bagere ku partout tutasema nini papa wewe kunaona ikate kwa mondi yuko mikono yako unaya yote nye kunapita njo tunakomba ututilie kimya juu kudunia bato ya akili wenaishi nafika mwisho. Nzambe tata yoka nyonso oyo esili kolobama kati na batata na makanisi oyo ezali kati na bandeko eloko nini yo ozangi koyeba nano tobondeli te oyebi maye tobondeli maye tozali kosenga yo moko nde mopesi ya nyonso yango wana mingi ya koloba ezali te salela biso lokola elingi yo tata ata mingongo ya bana mike oyo bazali koyembela yo tika mabondeli ekoma epai na yo osalisa biso ndenge tobandaki programe ndenge kokontinue ti ndenge kosuka na kombo na yo tata mwana mpe molimo mosantu amen. Tokomi na ntango ya makabo nde tokobenga papa Selo parce oye mpe abongami mpona kotambwisa makabo na kombo ya tata ya mwana mpe molimo mosantu amen.
tozali lokola bakufi yo beti mwana moko mbata molimo tosili kolamuka mpona tobima baingra liboso na yo te tomati na ngoma na centre na ntina mosusu te mpona koyoka liloba na yo geste oyo tosali ezali yo nzambe te olakisi biso omoni kimia kaka tosengi uta ebandela programe na biso tobelelaki yo toyebi tozali kati na biso manso koleka na esika oyo toyebi ete kouta epai na nzambe na biso tokolanda kimia na nzoto mpe milimo kobanda na ntango kino suka na kombo tata mwana mpe tata molimo santo amen. Santo. Tokozwa liboso totangaki mokanda na biso ya psaume loyembo. Totangaki na loyembo loyembo elobeli biso boye bana na ngai boya koyoka ngai nakolakisa bino ndenge bosengeli kotosa Yawe. Ya solo batatana ba mama touti koyoka banzembo awa ya ndenge na ndenge banzembo ya kitoko. Nzembo na nzembo ezalaki na signification nango. Ya solo banzembo kitoko. Melelo nde toyembi nzembo ya David na 34. Ya lobi na biso boye. Boya epai na ngai Nzambe. Po ete nalakisa bino bizaleli ya malamu. Boya epai na ngai Nzambe. Po ete nalakisa bino bobangi ya Nzambe. Bobangi ya Nzambe ezali nini boya? Lettre oyo batindeli biso lelo. Alobi na biso boye, soki bolingi kozala na bomoi molai pe komona esengo, bozala na maloba mabete pe botika lokuta. Soki tolingi kozala na ezaleli ya malamu, tosala mabete, totika lokuta. Ya lobi topusa na pene na ye po ete alakisa biso bobangi ya Nzambe. Boboya makambo ya mabe pe bosala bolamu. Boluka tango yonso boboto. Mukanda ya lelo alobi tosala malamu. Toluka tango nyonso tu kozala na boboto. Yango wana topusa na pene na ye po ete tozwa mayele oyo Nzambe alingi kopesa biso bobangi na ye ezali ebandeli ya mayele. Tango ozali na bobangi na ye okotambola na boboto. Okozala na mayele. Okosala mabete pe okoloba lokuta te. Aye kolobela biso boye lisusu Yawe atalaka bato ya bosembo. Ataka matoi tango babelelaka ye. Yawe aboya bato oyo basalaka mabe. Ya solo Nzambe ataka matoi na ye na bato oyo basalelaka ye. Bato ya mabe ayokaka libondeli na bango te.
tolobaka yango ete libondeli ya bato ya masumu ezalaka makelele liboso ya tata Nzambe. Yango wana ntango ye alingi kopesa yo bobangi ya Nzambe, yango wana balobeli biso ete totika kosala mabe na loyembo, tozala na monoko ya mabe te, tosala bolamu. Pamba te soki tozali kosala bolamu, ye akotia matoi na ye epai na yo na ngai po ayoka nyonso oyo ozali kosenga ye. Na yango na se alobi boye, alongolaka mabota na bango na kufa, alongolaka mabota na bango na mokili. Donc soki ozali kosala mabe, lisumu ya mabe ezali kufa. Nzembo ya lelo David atindeli biso, ngai na yo. Soki ozali mosika ya tata Nzambe, ya lobi pusa na pene na ye kozala mosika na ye te. Nzambe azali Nzambe ya mawa, azali Nzambe ya bolingo, ya lingi ete to pusa na pene na ye po ete apesa biso sagesse wana, l'intelligence wana, po ete yango tokosalela. Pe libondeli na yo oyo kosambelaka, soko ozali na makambo ya mabe, ye akoyokaka yango te. Ye akotiaka litoi na ye na bato oyo bakoyokaka ye, oyo bakotosaka ye, ye nde akotiaka litoi na ye. Yango wana loyembo ayebisi biso ete tosala bolamu, noki te mabota na biso ye akobungisa yango kati na mokili. Na mokanda ya Psaume toleki, tokei na mibeko, totangaki mibeko na biso, toyebi ete bana Israel bakotaki bowumbu, kokota ezalaki kobima pe ezalaki. Nde tango babimaki, yango wana Nzambe apesaki Moïse mibeko, apesaki bango. Me lelo yo toyeba ete mobeko wana eyaki pamba te tozali na babiteni mibale. Tozali na bana ya tata Nzambe na bana ya Nzambe. Yango mobeko eyaki pona biso bana ya Nzambe. Po bana ya tata Nzambe, bango bakosala nyonso oyo balingi ya mabe. Bakosambisama na yango te, bakotuna mate. Pamba te bazali bana ya Nzambe. Me yo mwana ya tata Nzambe okosambisama na mibeko oyo bapesi biso, na ba precepte ya lingomba oyo bapesi biso. Yango nde tokosalela, yango nde tokotambola, ligne de conduite na biso ezali nde wana. Soko ozali kobuka mibeko, oyeba ete ozali na likambo na tata Nzambe. Tozana bana ya Nzambe na bato ya Nzambe. Nakoloba histoire moko ya muke. Tango tozalaki na Afrique, grand marabout ayaka. Tango aye, papa alobi tokosambela na Kimbantseke. Tellement Kimbantseke eleki munene, tosambelaki na Kimbantseke. Mais bapesaki grand marabout parole. Balobi na ye aloba. Tango azima aloba, alobi papa oyo bino bomoni abandi kolakisa papa Dangenda. Papa Dangenda pesi maloba. Alobi papa oyo bino bomoni azali mutu mususu. Ngai na comprendre atayete aza mutu mususu, nano na mona mutu ya boyete. Na yango botosa papa oyo. Bosala oyo azali kosenga. Soki boyebi te botuna, boyeba eta ata ozali musika na ye senga okozwa yango. Grand marabout. Papa Simon Kimbangu azali papa Simon Kimbangu kiangani azali moto mosusu. Soki
oza na posa ya kosenga nyonso ata na musika okozwa yango. Tobanga ye, totosa ye. Est-ce que makambo balobelaka biso awa ya solo penza to comprendre kango pe totosaka yango pamba te soki grand marabout na tango wana abengi papa alobi papa zali un grand champion de la paix. Alobi na papa d'Angenda zali un grand champion de la paix. Soki papa zali un grand champion de la paix, ngai na yo tozali banani. Tozali ba soda de la paix. Nakanisi toyebi soda de la paix soki musala na ezali nini. Na tango biso tobotama kuna na Afrique, tobandaki komona ke soda de la paix azala kaka awa na Europe. Pamba te aza mutu moko oyo azali na mayele atondi na sagesse pe azali na expérience ya munene. Soda de la paix ezalaki kutu soki kaka likambo na Afrique babandaki kotindela biso ba soda ou bien likambo bango nde mutu babandaki koya koforme ba soda na biso kuna na Afrique na ba pays Afrique entier nakanisi eza kaka na RDCT. Pamba te soda oyo aza na mayele aza na expérience akendeke bakobunda bitumba partout batindaka ye alongaka azala kaka molongi soki batindi ye bitumba akozala kaka molongi akufaka te guerre ezala wapi soki batindi ye akozonga na Europe aza mobimba pamba te aza bien préparé. Sikoyo ngai na yo tozali nakei nazali kaka na mobeko ngai na yo tozali ba soldat de la paix. Tomitunana soko ozali soldat de la paix bapaka no boni bazali na sima na yo. Bapaka no boni bazali na sima na yo pamba te soki yo buki mobeko moko yibi yeba ke mopaka no aza na sima na yo pe ayibi. Bakoyiba kute bele pamba te ozana bapaka no bele oyo nzambe alobi ete obongola bango bakoma bandimi. Tango yo ozali na maloba mabe, tango yo ozali okangami na kotonga, tango okangami na kolula, ba précepte ya lingomba kutu ozokipe yango te, okangami na komela cigarette, okangami na komela masanga, nyonso ya mabe tozali kosala yango. Tomituna bapaka no boni oyo yo okobebisa bazali na sima na yo. Yango wana tozali bana ya tata Nzambe. Totosa mibeko oyo bazali kopesa biso na ba précepte oyo bazali kopesa biso. Poto umela molai na mokili. Po ete ba famille na biso ekoka kobunga na mokili oyo te. Ndenge totangi kuna na psaume tolongola maloba ya mabe, totika lokuta, totambola na liboboto, tosala bolamu po ete mabota na biso ekoka kobunga te na mokili. Na kanisi na mibeko toleki mokanda ya misato totangaki na Jérémie. Kuna totangaki mokanda ya Jérémie. Mokanda oyo Jérémie akomelaki yango, akomaki yango na atindaki yango na Babylone epai ezalaki na banganga nzambe bie ba sage alobi na bango ete ngai natindeli bino mokanda oyo boyeba ete tango Babylone ekokokisa 70 ans
ngai nakoya. Ngai nakoya kopesa bino oyo nakani kopesa bino. Nakopesa bino oyo bino bozali koluka. Na yango na 11 alobi pamba te ngai Yawe nayebi makambo nakanisi mpo na bino nakozala makambo ya mawa te. Ekozala makambo ya mawa te, ekozala ya esengo. Tozali na mbula ya 70 ans ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Na 100 ans na ye toza na nemoko ya mapamboli. Na moni lokola tokomi kobosa na ke tozali na sanza na mbula oyo ya mapamboli. Oyo asopela ki biso mapamboli. Kuna Jeremie alobi na 70 ans ya Babylone ngai na koya. Na 70 ans papa Simon Kimbangu alobi na biso Nzambe asalaka likambo. Ye moko Nzambe akosala likambo. Asalaki likambo. Pamba te na mokolo yango ayembisaki nzembo moko na jeteki alobie nzembo wana elobie te na manso bosali ngai Satan asepeli te. Kotosa botosi nga Satan akufi soni na kopesa na bino nini bana na ngai. Na suka lobi botika tata pesa bino nguya. Tikete tata pesa bino nguya ebele. Tokotuna na ngai na bino awa. Eske nguya yango tata pesa ki biso. Banda na centenaire. Ti na 70 ans na ye. Tozali na yango kaka. Nguya wana ya pesa ki biso. Asa yaki batata ba mama bana ya papa Simon Kimbangu. Ayaki ya lobi ete tango yo ezali ya biso. Tango ezali ya biso. Loba ete nasi na zwingu ya wana. Mais foto yeba ndenge nini tokosalela nguya wana. Biso ba misusu esi tokwesi yango. Esi to bandi ko bungisa yango. Tozo yeba te ete tozali na bapakano baza na sima na biso. Tozo yeba ngo lisusu te. Me ya lobi retard ezalaka te. Tokomi na suka ya mbula. Mutu na mutu akosala examen de conscience. Epa ya kweyelaki atelema popula maboko akende. Banganga Nzambe bazali. Tata pasteur, papa pasteur bazali, mama pasteur bazali. Pona ozala pepele leka okende kozongela lisusu lipamboli na yo oyo bapesaki yo okwesi. Pamba te tozali na mokili oyo bana ya tata Nzambe bango wana nde mutu bazali kotungisa. Yango balobaka ete kimbangisa loba na ye mupe aloba na ye katolika aloba na ye mutu nyonso aloba. Mais soki kimbangisa lobi mokili ningani azali moto mabe. Toyeba ete kimbangise mwana ya tata Nzambe libanda nyonso eza kotalela biso. Etalelaka ngai na yo. Geste nyonso yo kosala bazali komona yo. Na yango Luka osala l'examen de conscience epai nini nazali epai nini nabongisi. Yango wana papa Mbanza alobaka na biso ete soki okotisaki ya mabe bimisa zongisa ya malamu po ete ye na suka alobi na biso ete na kosilisa mabota na bino na mokili. Ya solo motuna tokokende na yango. Papa Diangenda tango balobaki na yete papa na ya tindi alobi na yete okokende
pa inga nazali kotinda yo me okokufa nakanisi papa Diangenda bayebisaka biso na bato bazalaki wana motoki ya makila ebimaki ye na nzoto elamba nyonso epoli na makila pamba te soki totali seke papa Diangenda abangaki kufa mutuna tokotunana papa abangaki kufa papa Diangenda ezali lokola ngai no pe tokobanga kufa pamba te soki batuni biso awa tolakisa mosapi nani alingi kokufa lelo nakanisi moto moko akotombola mosapi te nani akokota na lola biso nyonso tu tokotombola mosapi yango wana batata bamama tozonga totanga mokanda ya psaume ndenge totangi mokonda lelo batindi oyembo bayembeli biso totanga yango bien toleka lisusu na mibeko totanga yango totanga mokanda ya Jérémie alobeli biso nini ya alobi matoi na mabondeli ya bato oyo ya masubu etiaka makelele na matoi na ngai yango wana batata na bamama tozala bana oyo ya botosi toya epai ya Nzambe toya epai na ye po apesa biso sagesse soki apesi biso sagesse yango oyo tokotambwisa mokili pamba te tozali basoldat de la paix mpona lelo nasukisi se boye na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu totelema tobondela la puissance et la gloire au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Tusengi nzembo na mama Jean. Zala mwinda nyomondimi ya kimbangu. Zala mwinda de. Zala mwinda nyomondimi ya kimbangu na kisa solo misala ya kimbangu yengela bango banso bajali omolili pomba yebete yonenzela ya solo jala mwinda yomondimi ya kimbangu na kisa solo misala ya kimbangu yengela bango banso bajali omolili po bayebete yonenzela ya solo nyenga lokola mwinda nyenga satana kimabino nyenga lokola mwinda nyenga satana kimabino obomona nkembo nyenga lokola mwinda nyenga satana kimabino nyenga lokola mwinda nyenga satana kimabino obomona nkembo. ngai nasilisi boye na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu. Amen. Amen.
kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokoti na deuxième